Mikolo so olingi o s'abonner obeti kaka point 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 Kilongo TV Kilongo TV de présent. Mais pourquoi ça na confiance na ye te? Pylône ya liboso to pilier ya liboso, c'est une ferme assurance. La ferme assurance eza certitude. Ya mibale, c'est l'espérance. La foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère. C'est l'espérance. L'espérance, c'est quoi? C'est une action d'espérer ou résultat de cette action. Espérer, espérance eza action ya koespérer. Koespérer likoloba, c'est attendre le bienfait divin. Kozela bolamu moko ya Nzambe, yango na koespérer. Yango na kati ya Bible batalisi bato ebele baexperaki epai na Nzambe. Bato baexpera epai ya Nzambe bazwa déception te. Oyo bazela bienfait divin, eloko euta epai ya Nzambe, bato wana bazala déçu te. Mais bato bazela eloko na maboko ya bato, bato bachange langage. Mikolo oyo naza mwa mobulu, totala kaka semaine wana. Semaine wana obenga bima, zela kaka na obenga yo. Obanda kozela rien, eleka mpe ndenge wana. Obengi ye, ayamba lisu te. Obengi ye, odéranger nga. Naloba soki nakomi prêt na obenga yo, eleki ndenge wana. On ne peut pas espérer à une personne, il faut toujours mettre ton espérance à Dieu. Tia espérance na yo epai na Nzambe. Place ta confiance à Jésus-Christ de Nazareth. Ye soki apesi yo te lelo, aseka azobongisa yango malamu. Ntango akopesa yo lobi, okoka kozwa na grandeur, okoka kozwa na grandeur. Simba ferme assurance. Eloko ya liboso, naza boye, naza na ferme assurance, nayebi naza na assurance, eloko ya mabe ekomela nga te. Ata ekomi, Nzambe oyo aza assureur na nga azwa charge na nga. Ya mibale, nalobi l'espérance. L'espérance yango wana ezali action ya koespérer. Koespérer ezali kozela eloko ya malamu oyo ezowuta epai na Nzambe. Et ya suka, c'est la démonstration. La démonstration, la démonstration, c'est tout ce qui sert de preuve à quelque chose. Deuxième définition, on a dit première définition, c'est tout ce qui sert de preuve à quelque chose. Et B, c'est une action de montrer. Et C, c'est une marque, un témoignage, alléluia. C'est une marque, virgule, un témoignage, virgule, toute parole, virgule, tout acte par lequel on manifeste ses dispositions et ses intentions. Nalina sukisa awa, naloba démonstration eli koloba eloko ezoservir mutu na bapreuve. Nde nayebisa ya bino, mutu akondima koloba nga na mbongo, mais na loboko so afungoli mbongo ya te, bato mosusu baseki ye, bamoni ye liboma. Mais ye azoloba kolandisama na kondima, ana bapreuve na ye na foi. Eloko nyonso ezolakisaka yo ndenge oza na mpenza kokóma kuna. Yaya, maloba na oyebisa bino eza bapreuve. Nazo assurer bino, moni nga nazwa. Ntango ozwa, yoka bango langage ya Bacongolais, précisément ya Bakinois: oyo aza ndoki. Andolobaka kozwa, tikaka zwi, tikaka zwi. Ndoki ya bandolobaka nakozwa, nakokoma ti akomi. Ateti ya moto eza teti te, eza kondima. Asalaki ce qu'on appelle la démonstration. Soki oza na projet osala na vie, soki nano détermine date te, soki nano otie bapoint focal te, otie bacolonne, bapilier te, ebanda okende kaka ndenge wana. Combien de personnes babete obalana lokwa batiaka date te, bakontinue na bango kaka: tokanisi ezala mpenza année oyo, mais mwa mobulu kaka, totiango année prochaine. Année prochaine mpe kozala na mobulu kaka. Mais soki bopose date par la foi, bobanda kose préparer par la foi, ekokokisama par la foi. Bato bakosepela par la foi, bato bakokamwa bino par la foi. Donc tout ekosalama par la foi. Mais soki na botie eloko te, boza na course te, boza na course te. Nga na bala na l'an 2000, na bala avec foi. So eza na bato basunganga mpo na bala, baleka 3 te. Na bala na bapropre frère na nga. Na ndimi na obala na bali. Yaya, obali, mariage esili, baye na pusu ya masanga etikali, pusu ya masanga na biloko ya kolia etikali, baye nango. Bato bakota fête na ngai, eza na bato bazali na invitation te. Lokola nazalaka malamu na bato, Omona ya mwasi oleka leka kaka na biosi oh, nini ah, ofesa Jean Paul. Oh, Jean Paul azobala yebisi nga te. Bato baya ma fête na mosusu baya na coupe. Abanda koleka na moni fête ya Jean Paul akoti. Akoti na fête et puis bakiti esili bakopere tuna bato ya bakopere lokola ezalaki salle eza na kati ya ekole ya biochimie na Njili na quartier seti wana na biochimie lokola ekole ezalaki na kati bakiti na salle esili bake coopérer na na sentinelle alouese bato alouese bango bapipitre donc moto azalaki na liste ata koti afanda na fete nanga lokola moto aza na salle de classe ya maternelle donc cestadire alie na likolo ya pipitre na yo na kati ya mariage esalama na fete nanga bato baye balie bameli balie mpe badetu bameli badetu me biloko etikali masanga e etikali parce que moto afo moto asali makambo asala makambo lolenge moko te na bato nyonso ata moto akosunga aza te aza na kondima epai ya jésus christ de, de nazareth yaya simba trois pilone ya foi simba yango yaya simba sirance yaya simba ya mibale l'espérance et ya misato la démonstration kosuka te na ferme assurance Kosuka pe te bien aimé na l'expérience mais plus manifestaka la démonstration. Frère si na teya yo awa nde bato bazomona elo nde baotraite na yo toa bana cango ti na bapascal bachemise ezali ya batombola soki oza na sainte thérèse oya église soki ovire na direction ya église na makadam na ngambo oyo baoteka bapantalon batie wana 8000 nga mona verifie ya biloko wana naoleka na kare namoni mpena 8000 na biso alo yo ye mwana cfc oye pantalon salite na église naozelaka nzambe amayata osala oacor paye nde mbati ya 16000 luka vie taille kokende batayera chere te kokende oyo bana bandako te bafutisaka chere kende pa vie taille mwaza na sa nzete to na lupangu na bango afutaka ndako te ana mpoza sengo moko ebele te bafutaka loyer te nzete bafutela yango loyer te eza ya nzambe aosala na sa nzete afuta loyer pana okoyebisa vie taille oyo combien par bokokakola combien oui mama na ozwa de au lieu de 16 000 na opia 12 000 te pesaka kaka 13 zwa kaka 13 13 000 20 000 to dana dembati kosomba mpe ya noir noir te oyeba te kochange somba ya moko ya mwa couleur na moko ya mwa noir mpo ekanga bavide okepa vieux taille vieux taille pesa mwa forme azwi asali orécupere mwa chemise ya 3000 na kanda esantu yaya osombi na mwa cravate ya 1500 obeti mpenza bomobimba obeti boza na 32000 32000 francs congolais mobeti yaya bino kususu bajeune bokoka na bino chaussure te oluki kaka ta biloko akotisa wana na quartier 1 wana kote ya nini oyo bateka bino biloko moko akotisa wana mike wana bino bokoka na bino bachaussure te atolati costume olataka biloko kokotisaka boye osombi eloko wana soki mwa 3500 mwa nini ya ntango oya obimi mpenza na quartier na bino na ntongo mpenza obimi mpenza ozokende mpenza oyebi mpenza bayaya batelemaka kwa nini boza bien oh yango moto akomi soin boye akoma kosala opesi forme ya moto ya valeur je te dis soki olingi makambo ya minene banda mpe yo moko omikomisa monene yo kaka ndenge wana ndenge wana ndenge wana ndenge wana ce sont que des premières expressions qui restent moto yango amoni yo propre bongo abi ah, frère oyo azalaka très propre mais est ce que oyeba prix ya bilamba olati nayebisa bino oyo yanga nasomba elamba batya batya amidon bato yabi amidon bato wana kosomba elamba na butu te yaya napesi yo toli nayebi ke esomba na moi mpe batye 8000 me kosomba bato balengisa bo na butu te chemise ekomi lokola rasor elamba wana ezalaka makasi soki otye na mai elembi batiaka yango eloko moko lokola amido ndeti fufu ekomisa yango makasi ngai nasomba bachemise ya ndenge wana na vie nasombi na quartier 1 nasokola na butu butu mpo nalati nalobi eh soki otye na mai yaya ekomi lokola batye levure sombaka oyo ezomonana na moi basala ndeni aoke kota lumière ya makasi mpo ebima kitoko nzoka eza elamba te yaya zala propre pesa forme jeune sœur maputa ekoma nango moins cher na barobe ya 16500 nazomona ngo na banzela balatisi maneke otali mpenza ke 16000 mais yo kaka bude ngondo salami pesaka ya 300 Nga mokolo nazwa mbongo na osomba robe ya bien. Banda no na oyo wana ya 16 000. Moto mpo akontrole aza te. Biso mpe mibali nyonso totala na biso eh, elamba te. Oyo prix nango te. Babalaka mwasi mpo na prix ya elamba te. Mais azala propre, azala présentable. Yaya tika bilialia. Soki oza na 30 000, somba robe ya 16 000. Est-ce qu'il y a 16 000 eza te? La foi, c'est une ferme assurance de choses qu'on espère. Ya Fanny, c'est aussi une démonstration. Olati bon azomona, eh, ma Fanny, bonjour, bonjour. Atoza mpiaka moye ayeba. Eza te parce que azomona ça propre. Maputa wana mususu à part à part euh, enzulukable. Mususu na bateka ngo combien? Oyo ya moins cher à part enzulukable. Maleme maleme combien? Majina yebisa ezala combien papa? 8500. Enzulukable te hein? Po enzulukable nde kotokisa yo po ezala kwa nilo. Musu combien maman? Enzulukable combien? 8500. À part oyo elanda enzuluka 12 000 ata yo moko 12 000 yo na olekisa un mois tosimbi 20 000 so nono ko olekisi un mois mobimba osimbi 20 000 te yaka papa akabi loba papa namoni maboko ezosimba te tyanga na makolo po un mois nasimbi 20 000 te donc osangisa ye bamosusu batya maboko bamosusu batya makolo mpo eza normal hein? te un mois osimbi 20 000 te ekomela bino nakozanga 20 000 lelo lobi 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 te ya un mois ata yo moko ata nzambe akosepela na yo te siko soki par mois ozosomba ata ya 20 000 pièce eza pièce hein? pièce koke mobulu mobulu te ozwi de ozwi de maputa osalisa yango nyonso bale futur liputa moko yaya hein? ozo comprendre hein? liputa moko tiki yango liputa ndongo olati oza liputa komene maputa moko na ndambo ozomona soki olingi ochange osali de robe moko na ndambo moko na chaque mois oza na moko na ndambo moko na ndambo de bampuku est ce que ozala sali te mais yo mwana boudin wana niongo na ye mama mapa wana niongo na ye partout oza moto atekaka dendo wana niongo na ye moto atekaka na poso wana niongo na ye Si olata bien ndenge nini? Kolie kolekana bakoyeba te koliaki mais elamba ekopesa yo forme oyo bakopesa yo respect respect wana ekopesa yo mbongo respect wana ekopesa yo mosala respect wana ekopesa yo considération meme na milia mosala ifo bamonaka moto azwa mosala azwa ya pro propre mais yo wana foi te oluka obala mais bitambi na yo ti lelo ekata na gilete lokola moto na ah. libanga ya pamba oza nango te soki obandi kosokola kaka mai mbangu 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 obima okei nzambe amayata na nako na ntina olanda wana luka nzambe ayata ya kombo mosusu alleluya naoteya yo verité bien aimé dans le seigneur ndenge moto azomonela yo la démonstration oyo ozopesa yango baopesa yo valeur moto aye ndenge wana ndenge wana obiki moto oyo eta na ye ata nakabeli ye 20 000 aopambolama mais oyo nde namoneli ye 20 000 nakobetisa libaku ntango mosusu 20 000 eza motuya mais batali kaka nde oza propre bongo nzoka propre ngo nde na biso ale biso mobimba wana olati wana 36 000 mais moto aongo na moto oso napesi ye 20 000 aluka nakitisi ye mpo namoni aza ama na valeur makasi ta ndenge alati ata yo moko bipai ebele bakoboya yo mpo na démonstration na yo donc physique na yo ezopesa bato accès te bakoti yo place ya bien soki otie tembe tika nayebisa yo frère asombi mwa chemise na moins cher mwa cravate pantalon moins cher moins cher mpo na prix mais bato bakomona bakoyeba te alati mwa bien bien aimé ata kei na bapullman wana bagrand hotel wana ntango akokota sécurité ofongole porte vrai ou faux sikoyo yo na la gomme na yo na polo na yo ezalaki noir ekomi chocolat kingo nango ebendani ekomi lokola bise ekitisi awa siko ozoleka penepene wana ata oza normal moto asekita hey, yo pusana kuna oye kutu kote aza te mais alingi okota ata na, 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 na clôture oyo te mpo amona lokola oza motu moko ndeti motu esalaka te nzambe ayebi pourkui alingi foi fo ezala na démonstration mais ntango olati kitoko boye ata oza na eloko te otikali kaka na mbongo ya tike ya pamba mais soki okomi penepene omona ma bonjour bonjour bafongoleli yo n'est-ce pas Onyokama yo moko pour rien mpo oza na démonstration te. Kolinga te mpasi na yo obimisa yango na miso ya bato. Bimisa mpasi na yo na miso ya Nzambe, me na miso ya bato lakisa bango ke naza na Nzambe ya solo mpe ya ya bomoi. Nzambe akondima, aza Nzambe akosaka te. Tika nasukisa awa. Yaya, kolata kitoko eza te fozala na mbongo ebele. Kolata kitoko eza volonté. E na domaine na bonzambe na na kondima na kozala salite te pona kotika bato te. Bango ko changer bilamba ope sore. Bien aimé, il y a certaines choses oyo ekobongisa yo na vie, oyo ekofongola ba porte, ezosenga démonstration, démonstration, démonstration. Na na confiance na Nzambe fo nazala bien. Biloko ya ndenge wana. Bato bazotala yo, bazo juger yo nde bazomonela yo. Mais soki ozopesa forme négative, négativité wana yango enomemelo mpe ba chose négative. Mais soki ozopesa positivité, ekomemelo mpe ba chose po positive. Na encourager yo frère, banda na moke oyo oza nango wana. Nzambe afacilité biso toza na milieu moko oyo biloko ezalaka cher te. Bamama boza awa awa, mama oza awa, oza awa. Mokolo mosusu na olebisa bino bamama na département de femmes noswana mama Solange, mobali banda bala yo wana foi te ya komema libala no na likolo, omema libala no kaka na makambo ya sese. Yo banda babala yo olambela mobali kaka fufu na pondo, lobi wana bolami madesu lokola pondo etikalaki osangisi yango ekomi pondu na madesu. Madesu elambama na ndenge nango, pondu na ndenge nango, okekutanisa bango na nzela ekomi nsaka madesu yango mobali aliaka. Lobi wana olesa ye ndunda, me mokolo moko tokanisa oye mpenza oye na, na wenza indu, biloko na wenza indu ezalaka moins cher. Okei osombi mwa makemba wana, osombi mwa mbala wana, osombi mwa ya, ya Thomson, kaka ya Thomson, otiki nanu oyo ya bana wana, o mwana mwana mobimba te, osombi oyo ezalaka mwa monene wana, oye otumbi yango yo mwana motema kokita, osilisi ogumbi yango bon ayanduki mpenza kumbami boye, ozwi mwa matungulu otie, ozwi mwa tomate otie, ozwi mwa makemba wana otiaki penepene wana, otie wana penepene, otiango neti egumbami gumbami elandani elandani moyaya, ozwi mwa mayonnaise otelemisi, ezalaka moins cher mayonnaise, tobanda kobanga yango na kala, lelo ekoma na magasin ba indien na balimentation bende ekoma. Ozwi mwa mayonnaise otelemisi, ozwi mwa ketchup otelemisi, oluki mwa serviette ya mwa bien ata ya tombola o ofiniki. Mobali auti mosala ye, bonjour papa, bonjour. Lokola yo makambo yango okomi ekoma nango ya kala, mobali moyen omemele kantini na kikoso eya te, otika na yo oyo akompane ata na douche eza te, otiki ye kaka otikilaka ye wana mpo yo olingaka bongo. Mais ntango ayaka na mesa yo ofandi penepene, ye bafandi azokomprendre te, ayaka liboso basani ezalaka sani oyo ya mofinuka rouge, sani ya vert, mais aye soki azoyeba te na nde bafiniki boye eza ni nini, azotala yo kaka yo mpo osambeli Seigneur, biloko mobali na nga azolia natiki na maboko na yo, econtribue na sante na ye, pambola source ya mbongo na komba Yesu Masiya ya Nazareti, amen amen. Ofongoli wana siko place okoyemba komba Nzambe na nga ba place ya bongo, Nzambe mayata na landaka yo na tili wana ye so atali biloko, atali yo na elongi, atali basani, atali yo na elongi basani mpe soki okoki kosomba ya sika te, somba ata oyo mondele alela, me sambelaka mpo na oyo ya biloko. Tata molimo nyonso alela na sani oyo, molimo ya mabe wana na basani ya mobali na nga te, otia te ya biloko mwa sani mpe songela olongoli. Ntango ofongolaka boye, mobali akomona mbala moko lokola na filme zenzenzenzen, aotala yo kaka boye, bon appétit. Obimisele mwa jus otie wana, alie fufu trop, biloko ya bongo akozanga question te, ata kangi motema na mesa, kangi na mesa, kangi motema. Ntango ekoma heure ya kolala, oyaka mais ça va quand même lelo, lelo mpenza ça va quand même, alobi quand même, mais lobi akozala su quand même te. Est ce que yosala yango yo kaka fufu lelo, lobi fufu, lobi wana fufu, lobi wana fufu? Yo mpe mobali yaya, so batie bongo, pesa mwasi merci. Eza te omoni biso bata bandundu, omoni biso baluba, biloko tomesana yango te te, esangisa nyonso, eza likambo ya moluba te. Haleluya. Mama Sola, bongisa otyanga na ya mama na ngai. Boya sikoyo bacouple naloba. Mabala ezokufa mpo mwasi aza na kondima te ke aza mobali na ye akozala fidèle na ye, aza na kondima te, ake kolia place na kolia kuna, oteka mobali. Olambi Thomson, okalingi Thomson wana kokalinga mpenza, oza kuna na telefone ako TikTok, so okoti abimisi yo moto moko boye, abimisi yo bato moko, babimisi yo bato ti aye kobimisela yo moto wana oyo alekaka. Mais c'est l'avocat, mon mari ne me donne pas l'argent, qu'est-ce que je peux faire? Allez, mais c'est l'avocat, mais c'est l'avocat, peut tala ye sauvage wana. Soki otali oyo oluki su mosusu, oluki su mosusu, Thomson ezika te. Esali nini sikoyo? Oza mpe na mbongo asomba mosusu te, oservir kaka bongo te. Mobali azolia Thomson lokola moto aolia gratana. Thomson ekomi lokola gratana. Est ce que mwasi mobali abonga ozala na confiance na yo? Ongana na kondima Nzambe de la foi akozongiselaka mobali na nga ata azwi mwasi, akozonga te. Wana eza mama Nzambe de la foi te. Bible elobi c'est par ta faute que tu perdras ton héritage. Eza faute no perdre, Nzambe akozongisela te. Apesi yo oyo eza tunique, mais yo okoki kobatela yango te, na ignorance operdre yango. C'est par ta faute, ma sœur. Awa ozoluka kobala, nasukisa kutu mobali akoma konikisa fufu ye moko. Olambi fufu, obalola bien te, pressé. Mobali soki afini kaka boye, ebimisi bapoussière, ye moko akomonikisa su na maboko, ye moko akomofina mpo alongola bapoussière wana nyonso, esila asala nini? Alia. À la place oluka Nzambe mama ete abongisa libala na yo. Mama mosusu oza na 60 ans, 60 ans, libala eza nanu. Libala ekomaka elengi soki ozokoma makasi kota suka wana. Omona bakoko mwa mindele mibale bazokende na poto, tomona bango de koko ya mindele bazokende boye, bolingo ye makasi, bakomi mikolo. Mais biso banoir, libala esali kaka 35 ans, moto ya moto akomi na coin na ye. Wanda osokola bilamba mobali, bamama ya 60 ans, bamama ya 50 et quelque, wanda osokola bilamba mobali, lelo osokola su te. Po ani tia bapilo na foi ekosalisa yo. Natuna ti lelo ezala kaka so natuni a bamama ebele bakosambwa awa. So natali koto baobare baobare ese ti lelo mpe balongola mibali bachaussure, baza mobali mpena ye mpena fani. Ah, moi ça va chérie, eyalaka kaka, ezalaka ta nde batelemisi bilongi. Tala, ezalaka to ezalaka te? Kolongola mobali si ezikalaka na théâtre, mobali aye na théâtre nde bafongoli ye, mais ndenge solo ezala su te. Boza wana na baalliance, boza wana na baalliance, oza wana mwasi na mobali na ndako, ofongolaka chemise, okoyeba ndenge nini so abimaki na makangu, akimi mbango mbango, alati sengla mwasi, mwasi alati oyo aye. Soki olongolaka ntango ofaka sengle moko eza na bafleur awa, mais oyo abimaki eza na bafleur, osengela bana basi po ntango bakendaki kuna boye mbango mbango, lere ngo fana zonga, ye alati wana, mosusu wana mpe alati wana mosusu. Sikoyo yo lokola okontrola te, moye oyeba mwasi fo yeba mobali nabimaki na elamba nini, azongaki na elamba nini. Yo so batuni mobali alati elamba nini? Plamedi, Plamedi, papa mino alataki chemise ya couleur. Plamedi moto abala ye. Tika na suka wana, soki te ozofilme mpo omoni makambo oyo osepelaka nango ti. Tokotelema, tobondela Nzambe apesa biso bapilo na kondima. Tobeteli Nkolo maboko makasi. Mama Solange, soki obengisi ngai, nakosunga yo. Mama Solange, et puis bakomite ya bamama, bino mona obandano na bino, oyo afongola chaussure alakisa mosapi, papa baza place wana, akoyeba nani akosaka, nani akosaka te. Anaki efongole sapato ye moto na ntongo wana atindikaki nga, ata atindikaki yo moto ya moto asala mosala na ya pesa Nzambe merci. Loba na Nkolo: Tata, merci, Nzambe asolo mpe ya bomoi. Nayekoli bapilo na kondima, nazala na ferme assurance. Mikolo so olingi osabone, obeti kaka point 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 Kilongo TV, Kilongo TV. Mama, oh, vous ne faites Hein? Faut faire 2000 francs. vino ya mwindu boye chasse moko boye nde opesa 2000 francs obongela na mbongo na nga. Makelele bano baza noko boye ko. Azali na mbole boni mwana. Nayebi te. Aukumona pe ye wana kodili awa pabutili kaka. Ah, Bana oyo batiaka makelele usongi songi. Bazali tekili fufu ya 1000 francs apesi nga 2000 r te mwana nga aza moyibi ti loba mwana nga aza moyibi napesi mwana nga 2000 francs apesi aza mwindu fufu ezomwana ezoteba mama na kindoki lokozwa nga te omoni nga nazalaka ndoki te soki ozwa kindoki lopesa mwana na yo vino oyo ya pasi okatika na kobongisa Hein? Va voir ta famille. Aboni buzoba Tu vas m'énerver, attention. Calme na nga faiblesse. Alain. Madame, faites attention. Ah bon? Toi, tu crois que nga nde nazobota te na mwana te na na beto maboko. Baninga na nga baza na bana. Alain Hein? osepelaka. Tous mes amis baza na bana, baza na bana. Mais nga nakende epai na bango nazomona bana, baoke ba université, baoke ba maternelle. Alain ntina niveau sabotage bo na kindoki lo okokanga te lokola olingaki fufu na pesa fufu lia. Alain réponse opesa nga yango wana. Réponse opesa nga yango wana Alain. Oyebi ba douleur ninga. Ba douleur ninga yo. Oh, kotika nga te yawe nakoma sija humiliation ya banguna. Lève toi, mon Dieu. Ata pasi nasalela yo nkolo na nga kino nakolata motole. Ngai moboti so mona yebisi likambo libala azalaka gentil gentil yo naomona komisi eza nini? Tikanga nini nayambi yango te. Babolia ti. Basystème akolanda wana pesa mosala boyenga na okoka yango te. Ebona oyo ngai naosala eza coop ya mosala te, eza coop nazwa mwa transport nazwa mosala na eloko. Coop nyonso epesa mbongo te. Oyo mbongo otongela ndako, ozomba ndako na mbongo. Soki oza na économie okosala. Karichi, tu vois, Digital est venu après toi. Je sais que tu travailles bien. Côté travail, je n'ai rien à te dire. Digital est venu après. Quand il est venu, il était célibataire. Mais après, je crois, quelque temps, il s'est marié. Et c'est pourquoi je lui ai demandé comment ça va à la maison. Mais toi, Richie, ça fait 2 années. Tu travailles. Je ne dirais pas que tu gagnes beaucoup, mais avec ce que tu gagnes, tu peux te marier. Juste On sort seulement déçu kaka bokodiscuter, bokoswana pene bobunda et je ne sais pas pourquoi. Dis-moi un peu, maman, est-ce que tonton Alain aza vraiment papa leki na ngai? Parmi vos conseils que vous m'avez prodigués, vous m'avez une fois dit que la vie en soi, c'est un choix. Si vous choisissez bien, rassurez-vous que la suite de votre vie sera heureuse. Et je n'aimerais pas tomber dans le piège de mes prédécesseurs, mes aînés qui ont failli dans leur mariage. Et sur ce, avant je vous disais que je me battais pour le choix. Et à l'heure actuelle, Baamoureux ya théâtre, bino baye bolingaka théâtre, cinéma ya bino, Rabi Mavinga ayeli bino série ya sika, À cause de la foi. À cause de la foi, série ya sika elongo na baartiste na bino, papa Alain Mabana, papa Kofi Mufunda, Richi Mboyo, Digital Gronto, papa Sundiata Manyata, papa Lia Lia Liandi, mama Rosi Luzolo na ye moko Rabi Mavinga. Bongo pasteur de la foi akozanga te. Les amoureux du théâtre, par les soutiens ya FB International, agence ya solo, bokozwa film oyo kala te awa na Kilongo TV. Botya deya bamessage, bosignale deja wapi bino, wapi bino. Bokosepela koseka, ezali basuspense, ezali bafil lisolo ya kitoko. À cause de la foi, eye tobandi na biso, tobandi déjà. Mes aînés qui ont failli dans leur mariage. Et sur ce, avant je vous disais que je me battais pour le choix. Et à l'heure actuelle, papa, je vous dis, je vous prends pour un père. Je vous dis que j'ai la femme, j'ai la femme présentement idéale et incessamment, je vous donnerai la date. En gros, c'est un peu ça. Mikolo so olingi osabonner, obeti kaka point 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 Kilongo TV, Kilongo TV.